le 15, le 16. Nengemoko tokuta le 17 na le 18. Il y a février. Cette fois-ci, tokuta le 15, le 16 na Bruxelles. Koffi Olomide akuta na biso. Tokolakisa ke tervuren wana ezali mabele ya Congo. Tokotaka makambu ya Maître Gims te parce que Maître Gims akotaka makambu ya ba Congolais te. Et lokola komi kokota makambu ya ba Congolais, lokola Gims okomi kokota bitumba ya Kimbangu, yebaka yango okuta na bana bilaka. Maintenant basabisa Koffi Olomide la deuxième audience, babeta lisolo ya ba passeport na yete. Babeta lisolo ya passeport na yete. Or lisolo ya passeport na ye ezalaki dossier moko ya makasi. Mais lokola le Rwanda oyo azalaki na sima et basaki ke il a été blanchi par la justice française. Et la récompense wana Koffi Olomide pour na la reconnaissance de pas ya Paul Kagame, il a fallu aya la kisana mokili mobimba ke il n'y a rien à Congo, que le Rwanda n'a rien à voir na Congo, que na Congo bat bakufaka te, que na Est ya Congo boza komona kuna que bat bakufaka, bota langa Koffi Olomide na ye awawa na Est ya Congo, tout est calme. Bon préparer 2 jours le 15 na le 16 oyo tokoza na Belgique. Et message ya mwana Maître Gims yebaka yango oyo eza mabele ya Kimbangu. Tokipa makambu na yo te pour ozalaka ba mindele, pour ozalaka no Congolais te. Mais lokola yo français, Maître Gims c'est français. Okomi kokota masolo ya ba Congolais. Yo mona. On ne va jamais yo zala Congolais. Lokola c'est le candidat de la mort. Le vieux Jonas a commission ambassadeur Olingo banakokota makambu ya Congo. Na benga ba Congolais parce que il y a un événement ezoko ya na Belgique mikolo yo. S'il vous plaît, partagez vidéo de Konanga, aimez la vidéo. Il y a un événement ezoko ya. Bon mona ki mikolo ite koleka na koti mbamo na sujet pona umela te. Bon mona ki mikolo ite koleka Koffi Olomide azalaki tobenga onini bapesa ke passeport rouge comme ambassadeur ya culture bangona Dadju na Maître Gims. Je sais que bandeko balanga me waiza tozala makambu ya Félix aza na hôpital. Félix Boye oui bandeko, mais Nkinzi paka pesa sangwaliwa. Oui, makambu wana na kolobela ngo na deuxième partie, mais na sujet ngana yeli nazo benga ba Congolais de partout. Après avoir kokita ki na kati ya Belgique bo mona to salaki. Lelo tozolo ba we ba Belge bazo bengi sa Koffi Olomide. Ba Belge bazako bengi sa Koffi Olomide. Le 15, le 16 avril, na musée à Tervuren, Koffi Olomide bazobeng c'est un musée. Mais bon, sanga me waiza maintenant pourquoi musée c'est quoi ça ina mamtolo na mamboka? Oui. Na bato ba yebite biloko nyonso bakoko na biso bazwa. Notre force spirituelle bikeko nyonso ya bakoko na biso nyonso mindele bayiba babelge bayiba ezalaka na musée wana. Mbote moninga de Congo Petronine Sezi, merci. Donc toyebi ke ni bakutanisa ba information mibale au moment où batu baza kolobela makambu ya Félix bayeli biso bazo bengisa Koffi Olomide. Mais formation na ne bimite. Nan balobi yango te. Mutakolo me waisa balimba distraire biso non parce que nan ba bimisi makambo te nan balobi yango te. Ba Belge ba bombi yango balingi ba bengisa Maître Gims
En fait, babengisi Koffi Olomide abengisi Maître Gims na Dadju place nini na musée ya Tervuren esika oyoyo présence ya bokoko na biso ezalaka bakebengisa Koffi Olomide oyo ya Paul Kagame esika oyoyo pouvoir na biso ezali esika oyoyo mboka na biso bamema babomba yango na musée ya Tervuren bato baza na miso ya mine bato bayebi makambo na zolo bayebi yango que c'est na musée ya Tervuren esika oyoyo bokoko na biso bonzambe na biso culture na biso pouvoir na biso ki biso ebombama na kati ya musée wana. Donc bandeko ezali eloko moko bozwango à la légèreté. Ezali eloko moko bozwango na ndenge ya distraction te. Bokanisa teke bangi basala yango mpona badistraire biso makambo Félix. De toutes les façons, yango ezali programmé le 15 na le 16 avril. Bato bayebi te biso tozoyebisa bino. So Félix ne baza wana. Ce cas komikufela na écoute avant. Mais événement eza koya eza yango wana. Donc tozosenga déjà na bandeko. Bandeko baza na Belgique na kote na contact la mingi te na wayambo. Na greffier international ba starlet na kota contact na bango ba edi menama ba combattant nyonso baza na Belgique kuna ba chibangu banani ba tutu na kota contact na bango ba senga déjà manifestation et toza comme mobiliser déjà bandeko boye ba yango ke le 15 le 16 biso nyonso na Bruxelles le 15 le 16 biso nyonso tokutana na Bruxelles esika oyoyo ndoki ya Koffi Olomide très collabo ce qui makangu ya Paul Kagame muto asanganaka na banguna na biso baza kobenga ye na kati ya musée ya Tervuren le 15 et le 16 azana point de presse kuna azana point de presse na kati ya musée wana bandeko. Et bon, mon akinde qu'on a dit ça, c'était Nzembo, gardien du temple, le soldat inconnu, Azalaka na même musée, alors que si tu comme le 12 mars, Tokoyo 14 confirmation à Bitumba Oyo. Makambu nyonso c'était Nzembo, alors que le jour wana, à Outa Ozalana, il y a 2 semaines, le lotomoni, déjà, Félix Tshilombo Wakanambe, candidat à la mort, Mutu Oyo, il a fallu somba motema na ye azana problème motema olia soma motema ata ya plastique batsaka ye yete a préféré somba 500 voitures 4x4 auto benga ba jeep mais entre temps yebi kazana motema epola azana motema ekufa olia na place soma 500 jeep 500 palisade ya ke ko somba na ye olia soma motema ya ke ko somba na ye ko ezali ba jeep. Ah, nanani tulabio kaka Koffi Olingina zalaka kanani sikoyo. Nala bila nani. Donc bande Koffi Olomide agbe pamumba oyo ya mutungu baza ko bengise na ba Belge bazo memaye na musée Tervuren esika oyo bokoko na biso ezalaka esika oyo bazabi keko ya bakoko na biso bamema nyonso ya biso batie yango na musée et dans ce musée là nde bazo bengisa Koffi Olomide le 15 et le 16 à cause là na point de presse la conférence de presse ya Koffi Olomide le 16 bande kolangai je sais que mbalebo suboyo katoye biso bitoyeli bino information oyo Nikolo Koya bokoyoka yango ndenge nini kozala batutu bakozala mobiliser et nazo senga na ba combattant nyonso na ba résistant nyonso na kokota na contact en fait oluka tokota na contact na bango pour na koyebisa bango ba surtout bande koza na Belgique bo banda déjà ko bo senga biso ba manifestation na Tervuren wana na musée Tervuren muto azo kansango zali distraction ah non balimba distraire biso pour na ba Félix Tendeko ba distraire biso ne lo mokote poto ke tozonga toland la mama Félix toland de la tête yaza kuna na hôpital ba distraire biso ne lo mokote parce que biso te muto ko décider na kokufa to kozala ne ya bomoyi
information tokolobela yango akokufa to akokufa te des jours à venir vérité kobima kaka mais ouais ça très important ça que les 15 les 16 biso nyonso tokutana na musée ya terre virène na Bruxelles yom toza na Suisse oza na Angleterre oza na États-Unis na Afrique du Sud ozali na Canada bozali na ba pays nyonso partout na Allemagne na Hollande na Italie partout bozali boye bango ke les 15 na les 16 tokokutana lisusu wana na Bruxelles Kofi Olomide oyo yakendaki kosangana na Paul Kagame Kofi Olomide oyo a ignoré génocide à Congo, Moutaboya ko reconnaître que bakufaka na Congo sur la même personne que ba Belge ne balingi bazwaye kaka mutuwana baya na Congo bande konanga o ezali ko cracher sur nos morts to yebi na poto moto asala un négationnisme azalaka jamais respecté na poto un négationnisme jamais va faire sa cahier place et en plus Kofi Olomide qui est un condamné à justice française. Ce bataille Bakate, Kofi n'a jamais été acquitté. Kofi n'était pas acquitté. Kofi a été condamné avec succès. Donc s'il ne reconnaissait rien pas, il y a Kofi, ben on va condamner été. Et biso tout au yebi yango, jugement, il y a Kofi. Et le Kandengwana parce qu'il y a eu le Rwanda, n'a pas Félix Wakanambe, candidat à la mort. O azo kufa kala mingi te na olobela ngwa bangonde ba pesaka trop lourd na dossier ya Kofi. C'est Paul Kagame qui avait négocié et pas ya ba français. Na ebisa kabino ke le loto so la boye ba français bazala singa ya kingo devant ba rwandais tout simplement ba akisaka bango na oyezali makambo ya génocide rwandais. Et du coup ba français basala kanyonso ba ye ba ko récupérer baye bako effacer loko wana baye bako longole loko wana mutu ya ba Rwandais et nyonso ba Rwandais basengaka bango ba français ba pesaka mutu otela nga tembe na repesa un exemple le Rwanda ne fait plus partie des pays francophones en Kigoyo. Le Rwanda ne fait plus partie de la francophonie. Le Rwanda aujourd'hui fait partie de la Commonwealth, donc communauté de pays anglophones. Mais alors comment expliquer un pays qui n'est plus un pays francophone, qui est devenu un pays anglophone, ça y est présidence, il y a francophonie. Seuls les idiots comprennent ma camboyote. Moutoua l'ongwa d'ailleurs la francophonie, c'est présidence, il y a francophonie. C'est-à-dire, il y a quelque chose, les anasewana. Et Kofi Olomide, Azalaki Moutouma, Azala condamné. À côté de la prison. Même à part le viol, il y a faux un usage de faux. Attends, là, passeport mi balé. Donc, déjà, on a dit que faux usage de faux est condamnable au moins 2 ans de prison ferme. Mais tant que ça confie au milieu de la deuxième audience, bêta l'isolé à passeport n'a été. Bêta l'isolé à passeport n'a été. Or, l'isolé à passeport n'a été. Et ça qui dossier moko Yamakasi. Mais le col à le Rwanda, et il a été blanchi par la justice française. Et la récompense on a confié à l'homme pour la reconnaissance de pas y a Paul Kagame, il a fallu aya la kisana mokili mobimba ke il n'y a rien à Congo, que les Rwandais n'ont rien à voir na Congo, que na Congo bat bakufa kate, que na Est ya Congo boza komona kuna que bat bakufa ka, bota langa Kofi Olomide na ye awawa na Est ya Congo, tout est calme, bat basosa na bango ba feti. Normal, la vie est tout à fait normale. Donc tout ce que vous attendez pour la S à Congo Zamaramba Lokuta, nous sommes Sakabino pour la Beni, Eza Lokuta, nous sommes Mona Eza Lokuta, Botalanga Kofi Olomide, Naza Awana Beni, Naza Awana Est, donc Nengeza Boye, tout va bien. Au Bolobake Rwanda Mutabomaka na Congo, Eza Maramba Lokuta, au Bolobake y a un génocide na Congo, Eza Lokuta, oui. Akendaki na Est wana po aya ko paraphraser makambu na ye oya lobaka na TV que il y a pas de morts, il y a même pas 800 000 morts na Congo.
Donc il a fallu prouver que na ça qui bloque bakufa raté na Congo botala ngayo na zana est. Et tant que silisi wana, il a fallu que nous silisa voyage là que nous remercier Paul Kagame akenda tina Rwanda bomona yango makambaloba na mwana mwasi o femme et homme o forme na yeba ngote azalaka mobali azalaka kantini azalaka nzete azalaka lutu forme na yeba na raté. Forme na yeba na raté. Et le même Koffi Olomide, la même personne à Koffi Olomide, après avoir nié les morts du Congolais, après avoir nié le génocide congolais, après avoir nié le viol de nos mamans, de nos enfants, et Koffi Olomide maintenant, la Belgique, et Zako Bengaye, Akende Kuna, Nakati a musée, pas n'importe quel musée, mais musée à Tervuren, et Sika Oyoyo, Bavandi Sabikeko, Nabiso Bazwa Nakati ya Congo. Maintenant, nous arrivé à Koffi, arrivé à Koffi, na Belgique, à Waïza, et ça va distraction. Non, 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 non. Et ça va distraction, et tout ça, quand il y a Belge, pour tout ça, la bango bambile, baloba lingala, tout ça, le 17 et 18, tout ça, la lingala. Service renseignement belge, baloba lingala, yoka lingala. Tout ça, qui n'a bango, tout ça, la lingala. Donc, tout ça, quand il y a que biso tozali lokola ndeko na biso mwazulu te soka ye azwi akangi bikeko na bango après basali nini tango bakokanga ye bazongisa yango tokoya kobuka tokoya kozikisa Belgique wana. Donc nazobenga bandeko déjà boyeba yango ke toza koya kuna ezali distraction te waiza momoni te kwa biso distraction. Tant que tu as concentré dans Maramba Félix, tu as concentré dans Maramba Félicité. Félix Azakuna, candidat à la mort à Kokufa. Naïbisa Kabino, il faut que ça la nyos Kobwaka, Jonas Nama, il faut na kimé kota na masua. Boyoka Kangabi, Boyoka Ngate. Le vieux Jonas, Azobwaka Manamasu, Azobwaka Manamai, kimé kota na masua. Et maintenant, le kolabazana ba stratégie na bango ebele, ndebo moni wana, balingi bazwa Koffi Olomide bandeko yo mutola nanga oza musika oza na Angleterre oza na France awa na ba province na Belgique na ba province partout bozali le 15 le 16 ndenge moko tokuta le 17 na le 18 il y a février cette fois-ci tokuta le 15 le 16 na Bruxelles. Partagez vidéo, bobenga bandeko, Koffi Olomide akutana biso. Tokolakisa ke Tervuren wana ezali mabele ya Congo. Mission na bomona wana ezali Congo. Mutu ayebi te na rappelo yo musée à Tervuren ezali Congo. Parce que bakoko na yo bavanda kawana, tout ce qu'ils ont pillé au Congo, tout baba statue nyoso wana des statuettes tout ezalaka wana. Donc yo izo kanisa kana me waiza akpakete kaka na musée ezali lokola musée à Louvre te ezali lokola ba musée nyoso te. C'est un musée ezali historique le makamna biso. Et pourquoi ils ont choisi Koffi Olomide, les traîtres, Ndoki les violeurs, l'ami de Paul Kagame? Pourquoi? Et en plus, nous lançons un message très fort dans Maître Gims. Maître Gims, toki para makambu na yote parce que aux alara mille ba congolais te. Yo lokolo komo kota makamba ba congolais Maître Gims. Lokolo yo komo kotia zolo na yo na makamba Congo. Koffi Olomide a invité Maître Gims na Daju na Bruxelles mukolango. To kutana. Ba to yebi vie juna jana na boye bisaye. Boye bisa juna jana na mwana na ya kutana biso. Maître Gims akutana biso. Soka be kota makolo na ye wana. Aye na ngokuna na Belgique. Mukola bo mwana batama boma. No yebisa vie juna jana na. Juna jana na. Yebisa bana na yo. Oya ba franc-maçon yebisa bango. Oya eza bitumba ya kimbango, eza bitumba ya ba franc-maçon te. Yebisa Daju. Na Maître Gims azali maître ya ba loge maçonnique, azali maître mabele kimbangu te. Donc Maître Gims soko tia makolo na yo l'invitation ya Koffi.
Je sais que Batubele Boye bien côté. Je sais que l'information n'est limitée. Mais tous on a ma source. Oh, il y a Kati, na Belgique. Oh, ba bimisi bisolo yo. Ba ye koye bisabiso. Et tous on a informé na bande koke. Bo zala déjà à côté élément. Bo bongama déjà. Bo sala déjà. Bo ezali. Bo bon ça va congé na bino les 15 na les 16. Bo préparer déjà 2 jours na bino. Bon, préparer 2 jours à les 15 et les 16, au Tokoza en Belgique. Et message à moi, maître Gims, Yebaka Yango, au Ezama Belé à Kimbangu. Tokipa Makambuna yote, pour aux Arabes Mindele, pour aux Arabes Congolais. Mais le col yo français, maître Gims, c'est français. Au comme au côté ma solo à Congolais, yo mona. On ne va jamais yo à Congolais. On ne va pas fait que tambo la comme un français. Ok, on a honoré drapeau français, on loba yango. On loba yango, Gims, on loba yango. Donc, yo sikoyo, lokola, c'est le candidat de la mort, le vieux Jonas, à commission ambassadeur, au lingo banako kota, makamu ya Congo. Et bato bakansa ki yo zalaka puissant. Bato bakansa ki mette Gims à la makasi, la combattant bakipaka yete. To yebi sarabino, to kota ka makambu ya mette Gims te, parce que Maître Gims a kota ka makambu ya ba Congolais te. Et le kola komi ko kota makambu ya ba Congolais, le kola Gims o komi ko kota bitumba ya Kimbangu, yebaka yango okuta na bana bilaka. Okuta na bana bilaka. O mususu ana ntimba ya PD ataka tembe to sala événement o le cas depuis mukile zala mukili. To yebi sarabino. Et en Belgique, le 15 et le 16, Kofi Olomide, Maître Gims, Nadadjou, Bomon Abiso, Toya Mobimba. Toya Mobimba, pour ma belle Kimba ou Tokoya Mobimba. Pour la bitumba ya Mobutu, Tokoya Mobimba. Bitumba Nzezalandu, ya Paul Panda, ya Kasavubu, ya Musée Laurent Désiré Kabila, ya Lumumba, Tokoya Mobimba, Mokolowana. De l'eau na yaki pour signaler bandeko yangwana sobo kanisango ke teza distraction et distraction te. Ah mais waiza baza constater na Maramba Félix, mais justement yango balinga le kana sima to yebate, mais ba kanisa ke ba combattre ça ka to sala ba vidéo na sarabino. Les plus grands combattants sont dans l'ombre. Na ba bureau nyonso ya minele monaka ba combattant bazali. So bo yebe sike formation e bimi bo banga pi ba combattant. Ba relation ezali. So bo yebi e sike formation e bimeli bo monaka ba combattant bazaka auto kanisakate. Bazaka auto kanisakate. Donc bande konanga les 15, les 16 biso nyonso tokutana na Bruxelles, na musée Tervuren, et siga oyo ba belge, ba Nokia ba belge, ba bengisi Nokia Kofi Olomide. Et puis les 16 na même place à la conférence de presse place wana. Donc yango na biso bandeko bobongama déjà, bozala kotelema, bo préparer ba congé déjà parce que le 15, le 16 tozala wana. Et Kofi abengisi Gims na Dadju ba oyo ba pesa na bango Congo mokongo ba oyo Gims kuta lobela ata Congo te akena kutu ko bala na Marocain azonda kuna siège na ya tiango na Maroc atonga te école moko te na Congo na ba millions no soza na nga tonga te loko te na Congo bazo ya bundisa bitumba na biso kake sika bakanga bakoko na ngai kake sika bavandisa mulimo ya ba ntsaku nevunda milimo ya ba vita ya kanga esika bavandisa bikeko ya bakimpa vita ya batu nyonso esika spiritualité na biso vani na Belgique banga bengisa ba sataniste misatu bakene ba cracher esika milimo ya bakoko na ngai ezali tokotikala ko permettre ces 3 satanistes bakene ko cracher bakende ko sala o mba sala na kati esika bakoko yanga bazali. Et nous savons que nous serons accompagnés dans l'esprit ana.
bakoko na biso bako accompagner biso parce que même iska bango bazali bako permettre que ces satanistes, ces diaboliques bandoki oyo, ces francs-maçons baya bavanda wana basangana na ba belge oyo babomaka bango oyo babemaka biso na souffrance bakende kuna basala bangi basala et ko to permettre ngo to tika yango te. Donc bandeko message nazaki yango yangwana ezalaki molayi mingi te juste pour na koyebisa bino le 15 le 16 avril 2022 tokokuta na biso nyonso na musée Tervuren et tokoyela bino o ezali ba adresse nyonso mais il suffit na Google na yo partout dans le monde obeta kaka musée Tervuren et ko pesa ya adresse parce que ezali l'un des plus grands musées il y a Europe. Et comme un grand musée en Europe, tout simplement parce que bazo bikeko, bazo milimo, ya bakoko na ngai na yo, ba emprisonna bango kuna bakanga bango kuna. Et tant que d'ailleurs on se rappelle ça na moi simo na Canada, ayebisaki ngai na pesi mbote, Loveni Kumambe, ayebisaka ngai avato kene na Belgique, ayebisaka ngai esprit moko za koyebisa ye to kende to buka place ya ba musée wa eska batabi ke konabiso une fille chrétienne hein? Pourquoi? Parce que tant que place wana tant que bako konabiso bakozala emprisonner place wana tant que bako bomba bango ba place wana le Congo ne sera pas libéré parce que bakanga bobiso bazami limwa bakanga yango wana mission eza sous forme ya prison moko batia bango wana. Et pour la cracher du sous bien na bokoko ya biso na bonzambe na biso na culture na biso ba quelque chose ba sataniste ba bengsa bangwana pas n'importe quel sataniste le la confiance au milieu la personne qui a craché sur nos morts, la personne qui a craché sur les génocides congolais, la personne qui a préféré l'utilaire d'Afrique, celui qui tue le Congolais, Paul Kagame, il a préféré le Kola Enende Konaye, Bazuye, Bazo Bengisa Ikuna, Bande Konangai, Ezali attaque. Nous avons les 15 et les 16 avril. Les 15 et les 16 avril 2022, nous avons kozangate, esika yozali, banda ko se préparer, banda ko yebisana bandeko, banda ko se na ba vacances, bosala ba réservation d'hôtel, bosala ba réservation makambo nyonso parce que mokolo wana il faut que ba Rwandais na ba Belge na sima ya bana na bango ba comprendre que ba Congolais ba ingi sous blaguité. Après oh nyonso ça qui na Belgique. Après tout ça qui maintenant c'est arrivé ya kokende ya roi. Ba zo continuer. Ça dit bon remarquer que ba longoli makambo ya France ba commission ko attaquer biso mingi na Belgique. C'est peut-être vous avez remarqué en haut. Na été vous avez remarqué. Et comme la Belgique. Problème ezalité tozoya Belgique. Ba mi tout rouge ba botelanga mi tout rouge na Facebook. Bande konangai bota ba j'aime, bo aimer bo partager vidéo, ba mi tout rouge wana bokosuka, partager vidéo, aimer la vidéo na Facebook, enfin qu'elle a la bloqué na ba mi tout rouge wana et puis mi tout na bango minene lokola ya Jonas. Donc mi tout rouge yango minene lokola mutu ya Jonas ne na monango. Na fingi mutu te. Na bi mi tout rouge lokola mutu ya Jonas. Voilà. Donc merci. Et ça qui pour éviter na ça la vidéo lelo, mais tant urgence et salami, il fallait qu'il toya to kutana, to solola, to bengi sabino parce que ezali makambo ya mabele cette fois-ci de kokoti kalate yo o ça qui tentait le 17 le 18 février, le 15 le 16 avril kozangate ingeta to kutani mbalasima